Lobi tomoni message wi ballon d'or, tomoni cérémonie. Ya ya makasi. Ya mak eh, Fally représenter. Fally azalaki. Yo monaki ete. Seka te. Ah. Azalaki Fally. Fally akomi mosika aza makambo wana. Okosi azalaki te. Fally azalaki te. Azalaki te. Azalaki. Oh, azalaki. Oh, azalaki. Oh, nga atalaki yango tina suka. Fally azalaki. Ase ase ke balo. Etike babi Fally na Messi bakoma ba meilleur ami du monde. Sele nde abana mikolo. Bato tu ba d'accord te. Sele azofinga makasi boye su ndenge. Sele wana azo comprendre te. Sele afingaka neti na ninga kisi njora. Basi kutu oyo abotisa bana bakoka atala ngai te. Sele abotisa basi bana. Basi oyo abotisa bana kutu nde bakoka atala ngai te. Ngai ba devriza nga na 17 ans. Oh! Nabota na 18 ans. Nalala mobali moko na vie. Ba devierge mineur. Mineur. Ah. Naboti na 18 ans majeur. Akanga tipa ngwana. Siro na makambo wana eza te. Oh! Siro na ezalaki sala na yo. Sala na yo. Sala na yo. Sala nini wana? Mama sala te. Mama sala te. Mama sala te. Salut fidèles internautes, un réel plaisir de vous savoir très nombreux, encore une fois de plus, ensemble pour suivre Prince Bakali, l'espoir de la presse. Encore une fois de plus, merci à vous, fidèles internautes, parce que grâce à vous, je suis dynamique puis pondéré. Merci de la nation Tonton Banda, parce que nous sommes playboy.com. Merci Pichu Mangaya Boss Lady, merci Herman pour ancien garçon Slim. Merci au couple. Berger Junior avec Madame Justine, merci beaucoup honorable. Merci infiniment à toi Blaise Zibo, ma seigneur des hommes, Made in Suisse. La sagesse a un nom, Joe Lili Atala en chair et annonce, Made in London. Merci à toi Maman Emeline Zemba, tous Pepele Mbetolo, Mami. Merci na Londres wana, parce que grâce na bino on a toujours pondéré pour dynamique. Moi situation oyo ekomela yenga bobi Prince Bakali toza ensemble na yo. Pichu Manga ya loba ba François Makasa bi Prince Bakali problème à la résolu. Merci. Alors, fidèles internautes, vous avez pu remarquer que je suis bel et bien avec leader américain Kissi Ndjora, Ndjora Beton, Ndjora, Ndjora Wata, Ndjora Fati, bakomo nyonso wana eza bakomo na ye leader américain habitué de Prince Bakali tobongisaki désormais tout wana bayi tokobebana lisusu te hein? Parce que ba PDG Nemi Ngeta na ndenge ya poto wana babi Prince Bakali bobebana lisusu te tolingaka bino. Leader américain, bonjour. Ouais, bonjour Prince Bakali, bonjour Batutu. Balinga émission na biso mibale quoi. Lokola massa na ngai Paulin Mpialwatwa. Oh, ancien joueur ya Imana. Romario. Romario Mpialwata. Mpialwata. Mwana Barumbu. Et puis Batutu lokola baya Robi Vwemba display en couleur. Via Bogar atalaka biso trop. Les plus beaux. Les plus beaux de Londres. De Luton. Ba Doré Mayani. Doré Mayani ya ya Willy Ebonza. Ah, yo bengaki ya Willy Ebonza te ka Willy Ebonza. Ya Willy Ebonza. Ah. Mobali ne Willy Ebonza. Yo bengaki ya Willy te. Ya Willy. Po ba Willy to ba mo benga ya Willy. Kasi ya Willy Ebonza. Ah, ya Willy Ebonza. Eh, ba ya Willy Ebonza. Ya Willy Pensieni. Eh, ya Willy Ebonza na ya Willy Mandala. Na champion wa dol. Ye nde makambo. Champion wa dol. Obitulaka nini? Nini wana? Obike tokokana. Na champion wa dol. Mama biloko na sokokana. Ebi mutu mwa tuna yenga bi Prince Bakali champion wa dol na vieux njoka bala bandeko te. Te na moni on dirait toaka bandeko. Oh. Il faut tolandela bien. Ah. Nga na champion wa dol na moni on dirait natali pena vieux bien. Ba descendance. Te toa bandeko. C'est ça. On dirait aza mwana père aleki. Ah. Ah mwana père aleki. Alors viens genre leader américain. Ah, oyebi ke chocolat dégâts epenga mama na posa. Bon, non, oliaka chocolat batindeli nga ngo na Mireille Mating. Oh, euti mikili. Euti poto atindeli nga ba chocolat ebele. Mireille Mating. La plus belle femme du monde. Atindeli nga ba chocolat donc. Oh chocolat euti Paris quoi. Ndeni na album oyebi ke tokomi na fin de l'année oyo eza première émission ya mois ya décembre fin de l'année. Album ti lelo vieux. Nazalaki au moins ti naseki. Nazala nayoka bango. Oh. Tika biloko mabe eza tika tika tika. Formidable ebimi déjà tozela mi ange mi démon. Ndenge nayoka bango nayoki. Oh. Ah eloko ya te lobanga su te. On aluka prise obanga su te kala mito. Lobanga su te lobanga. Ah. Nabanga su te. Wana crainte te. Nabanga su te yala ba nzembo kitoko lokwa keta love. Ah, mama na chia. Na na nzembo kitoko lokwa Kasavubu. Saint Valentin kutu n'en parlons pas. Ya Mireille Mathieu. Na na nzembo lokola ya Ya bebe wawa Gisèle Tati, mère double. Tala na nzembo ka Willy Mandala vraiment. Oh. Ya fait prêt. Est-ce que ka clip vient déjà? Donc nga na yoka na yoki bena eh pardon. Ebi ba nzembo ya ba famille ma. Mutu mwinda kufa na microbe te nzambe. Ekweya lokoti. Na Congo to lokota. Tolokotaka. Tolokotaka pe nyonso. Nyonso. Eh, na tombola. Nabi bato tu bana poto bata tombola te. Ah. Bon na Congo toza kota ba magasin. Eh, biso tout. Même kutu bana ba konjo ba. Na Gauthier la ta tombola te. Nabi na yo hein. Ndeka bakenda poto mais soza na Congo. Wana ville ya Kinshasa, aya okota ballon. Ah. Okota ballon. Ni ballon wana pe tokota mamu na entame question wana bato babengai mwa trop bakeni mbumba arme lourd ba ba champion ya dol na kati ya La Rochelle baya wili pensene babi Prince Bakali pantalon nzora na su munene makasi boye ve yo nayebi elo mwa beaucoup plus ba culotte mais pantalon na mamumulu balakisi na lidofolo pe en plus. Eh, ngai nde naza boye nalataka tombola naboyi te poto mpe yaka neti moto aye nango jani mungu jani mungu eh, jani mungu na waka na tombola te mpo tokoli nango bamama so bala bapauvre eh, biso bamama so bala bapauvre. Donc oui, bamama so tokola na Gombe. Yango nazo biso te, bamama na biso Gomba na ezalaki lopanga koko na biso. Koko na biso akufa. Atikela bino bakoko. Ah? Atikela bino bakoko, ye akufa na ye. Coiffeur aobenga. Nani abenga? Coiffeur na nga. Baaffaire na yo. Coiffeur, coiffeur. Awakatanga suki lobi. Nakanza jono abenga ko na telefone ala mutakala wana. Ye makambo oloba wana émission. Ana oyebi ke na bosani. Ye alingaka nga mi garçon. Aza amona amona lemba. Jibon Mbala oya osala zuwa mpo yo moko obima na Jibon Mbala. Jibe ma chérie na ngai ya kala. Nayebi kaka na Canada kuna ba chérie balela lela ye, mais nga mpe nalela ye fort. Obia Canada bapublia ya mitakala basi te. Te omoni Canada Amérique ndenge Jibon ayebisanga. Na mairie mpe mama na yala te. Est-ce que somona bato ya ba mairie na makambo wana? Ezaka bato ya ba Europe. Europe mpe bitulonga mingi ya wapi? Ya France, Belgique. Ndenge oyebi? Ah, nayebi makasi. Oh. Bato bayebisaki ngai. France kaka na Belgique bapubliaka bato. Bato ba Suisse, bato ba Allemagne bala makambo wana te. Bato ba Allemagne, bato ba Finlande. Bazeka to triple nationalité ake publier mwasi na ye. Mais France en paix eza bato tout te parce que ba maître novice biongo na ba clairement boula baby face les plus beaux de Paris. Ya Guilhem Mayindo akosala yango te. Ah ye kutu te. Ya Guilhem Mayindo akosala yango te le mannequin de Paris. Ye général de fois esenga bi Guilhem Mayindo ala na mambo na te. Omoni ba mamu muluba bato tu bayebi ke kisi nzoko alataka danger, kisi nzoko alaka propre, chaque jour elamba asikalaka propre. Meta bien. Kisi nzoko jamais nde mpe nalataka ba pantalon na nga na vie. Nakolata yango te. Donc ezali eza bango na ba bapecho ba nyama corps. Na nyama corps bafingi nga. Totema na to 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 tosola ma nga na nyama mbo tosola ngo mpe na ya kotelema ezala show. Na nyama corps ngo kotina ma bo tokenda moko na moko. Comprendre que wera moto atindi nyama corps. Oh, kukuta telefone mambo to préparer eloko na wera parce que aza porte parole na ye. Ndenge nakozwa audace mamo ya ofinga nga. Donc aza lokola ba ange noir na lati mwata. Oui. Oui, wera moto atindi nyama corps. Président wera pekisa nyama corps. Pekisa nyama corps nga na camarade neti. Nayebi kasalaka chez yo. Otalaki video yango nazofinga nga. Nasala problème na maison mère te. Vraiment na respectako mingi. Nazalaka na ndako na yo. Na dame. Na dame et pas mapata. Olia pe da kuna. Nalia pa mapata, naliaka. Donc nasala problème na yo te. Boti kobisa album na bino bolinga te na loba. Ate olobi alo osala album na bango nini? Ekoma okisi nzora alobi. Ate olobi osala album na bango eloko te tika na yo kaka. Nga monoko na nga ezalaka mabe. Bon. Yo so olobi album na bango esa nini? Yo ba monoko no mabe yaka na tosola bien. Nyama corps sala promotion album na bino. Oyo ebimi. Sala. Ngai te. Nga na kopesa bino succès te, nakosika makasi. Bozo kopesa de la forêt succès. Sankara na solaka no très bien. Bopekisa nyama corps. Bopekisa nyama corps na camarade na ye te. Na pe na problème ya nyama corps te. Boyo molo ba beke opesa mo succès te loka na même ba ange noir osepela na ngote. Nga soki na pesi exemple ke Kofi alimbisi Karine. Ezaka lokola ba nyama corps. Baloba pe mabe ya wera, mabe mapata. Wera limbisaka, wera limbisa. Est-ce que eza kofinga nyama corps? Eza juste exemple opesi. Exemple na pesi wera pa limbisaka. Pona ba biso bali kolimbisa bato te. Mabe na loba. Hein? Ya Jean-Jacques Pagna ya Pembe Bogar à Genève. Jean Ketalov nde makambo ya Jean. Ya neti vieux na opesi mpe pia na limbisa yo eza problème te. Ya limbisa ninga ti asalelanga bakakaka ko kolo biloko afala. Tobalanga te. Mwa kutu na répondre mama Muluba eza te. Mwa ko répondre eza te. Natali na niveau mwana nga azali, niveau mwana nga 6 classe. Oh. A niveau monte na mwana ngai. So na bika mwana mwana nga elle parle français très bien, l'anglais très bien, bokoma. Oh, na anglais déjà. Tala mwana nga makambo nyonso. Asilisi classe na IFASIC. A Oh, niveau aza journaliste hein. eh, Nde mwana mamulu ba pe journaliste. Yoka a niveau moko te na mwana ngai. Ba ba concert. Ozokopa a niveau moko te na mwana nga. Mwana nga soki alingi asala lelo journalisme, asala yango na RTNC. Oh. Bazwa ye. Ata na cleboa.com. Bazwa ye. Donc ba niveau moko te ko répondre ba mamulu ba comme salité quoi. Pour la vie na nga na mona ye te. Natikala kota la zamba te na ndenge ekufi, natikala kota concert ya Wera mkomo te. Donc nayebi ye te. Eh, ozopesa position boye otikala kokota concert ya Wera te, vie na yo. Bana na Notame botama. na pale na ye. Nakotaka na ndako ya Wera. Mais mpo namona mambo muluba namona ye nde te. Mpo nakota concert ya Wera te, nakota répétition ya Wera na la zamba te, na la zamba ekufi. Bon nde nini oyebi ye no bazokisa ye na zigi na gambela nde oyiba ba caleçon. Bayebisaka na Sandra te. Ah, Sandra lina nde abetelo lisolo. Abetanga lisolo ngai te. Nga ndenge pote kata me monene mwasi pote kata na. Lisolo solo ya ba caleçon ayiba. Ayibaka. Nga babetelanga lisolo apa ayebi yango na Sandra. Oh. Na Sandra lina babote. Oui, ça na mtaye mama ba danseuse. Nga na imam nete na na tali to niveau moko te. Na âge na zala ngo soki 32 ans. Âge nga na na mapangu déjà quoi. Eh na mapangu donc ça va copa danser. Na ça mama mama na 26 ans. Ah na 26 ans. Ah na 26 ans. Akosi hein. Oh. Il fait 6 ans. Koso do ba calcula ba mamulu ba na ba 34 32. Ndenge awumela na ba maison mère wana bo bedi mona kala. Na yebi âge nete pe na yebi epete. Na yebi epete na gère pe na ba momi vraiment ye pete. Il était pardon. Ba guna yo. Te yete ata muke. Ata muke. Ba guna yo. Nazoka kela yete na kokate. Na kokate yete. Olandi sele nde ava na mikolo. Bato tu ba d'accord te. Sele azofingo makasi boye sunde. Sele on azo comprendre te sele afinga neti na ninga kisi njora. Basi kutu ba o ya botisa bana bakoka tala ngai te. Sele abotisa basi bana. Basi oya botisa bana kutu ne bakoka tala ngai te. Ngai ba déviergeanga na 17 ans. Oh! Na bota na 18 ans. Nalala mobali moko na vie. Ba déviergeant mineur. Mineur. Na boti na 18 ans majeur. Akangati pangwana. Siro na mama eza te. Oh! Siro na ezaki sala na yo. Na no bien sala na yo. Sala na yo. Sala nini wana? Mama sala te. Mama sala te. Mama sala te. Sele yo nalobaki mabe te. Nalobi na sele yo bo. Lobi tomoni message wi ballon d'or, tomoni cérémonie. Ya ya makasi. Ya Fally représenter. Fally azalaki? Yo monaki ete? Seka te. Ah. Azalaki Fally. Fally akomi mosika aza makambo wana okosa azalaki te. Fally azalaki te. Azalaki te. Azalaki. Oh, azalaki te. Azalaki. Oh, nga atalaki yango ntina suka. Tout Fally azalaki. Est-ce que, est-ce que balo- Oyebi ke babi Fally na Messi bango ba meilleur ami du monde. Ah, ba biso to Cristiano Ronaldo. Ah. Mais Messi aleki Cristiano na succès hein. Te Cristiano aleki ye, Cristiano apesa Argentine, na bata Argentine. Portugal baku. Bien. Naye mamona te partout ça mamusuko pardon. Tala Fally akangisaka bato wana tala suka mbula papa. Akangisaka bato nga akangisanga na kena prison. Nga Fally akangisanga. Oh senga ba pardon wana ya makor. Eh yaya. Yaya. Akangisaka bato. Akangisaka bato. Tala suka mbula pardon. OK, tozongela sele yo. Eh sele yo nalobaki ba trophée ozwi. Naza besoin mona cérémonie nango tokomonaka ba trophée boye te. Amona ba photo. Eza kofinga te. Mbala moko okolakisa pe ba trophée mama moko olakisi te. E, ba, ba, ba cérémonie yango te. Selo nga na fingi ete, luka na beka selo ne namona. Hein, hein? Cérémonie. Cérémonie et Doré Mayani. Est-ce qu'on a un problème Mélanie intercontinental? Mais Doré Mayani amonaki eh. Ah yaya. Nga na yebi te, nga na yebi te bato kosolo mama album na nga te mikolo vraiment. Nde nazo Nga obayiki no wanda calculer bango comme ba bimiso ozwi ba prise. Ah, nazwi ba prise ya monelo eloko eza te. Eloko Osala eza ba te. clip cinéma. Nga naosala musique cinéma. Nzemba Keta Love, nzemba Mireille Mathieu. Bon, ozwa mama na film, mama na film naosala je te. Okolobela parole ya ba avocat boye Ange Noir alati toge. Oyebi degré nazolela yango. Héritier Wata nde makambo, big boss. Kotouche kutu te bato babike no Wata ti lelo asengi nanu ba mama pardon. Kotouche te pardon. Asali? Totika nanu Wata ngo apema nanu. Ah, asengi ba mama ni? Pardon nanu te. Po, po ba mama, asengi ba mama ni? Baba aussi ba mama soni. Yo yebi lisola na te tosola. Wata akoyokisa ba mama soni ya nini? Bongo basi oyo basalaka ba porno. Oh! Bayokisaka basi soni te. Kotouche kuna te wana mindele. Batu, ni mindele. Baza batu te. Batu mwindu balaka te. Oh! Ba africain basa, ba, Boyo. ba, ba africaine basala ba porno te. Boyo tala kango. Ah bien, nga na tala porno. Ih! Omoni biso Tango ozokola. Ntango tozokola, toyeba akisa bamama soni te. Basi oyo tu bafingi Wata, bayebaka maporno epesa biso baprise. Ngaki sinjoka nde nazali awa, nayebaka kaka ke ntango tokokola, kosala amour ezalaka na kolala, papa amati. Eloko nongoloba ndenge nini yango? Parce que Wata déjà, bamama wana basengaki pardon, babi: "Héritier Wata na bemese le chanteur, limbisa biso, ezalaki yo te, faute ya technicien." Wana nalobi te. Bati kolobake bamama Wata okisi bamama soni. Lelo nazoyebisa yo, bafilms baporno wana eyeda biso trop na kosala amour. Oh, nga te. Ngai ayo. Ngai lelo nayebaki kaka ke ntango na monokola, mobali akobana komatela nga. Sikoyo na porno naye komona ke baposition ezalaka ebele. Neti ngai kisi nzoka, position na séparation, tosala na mba na nga na deux position. Ya liboso ndeni? Ya liboso nalingaka, ya liboso nango olinga na ngumami lokola mbwa. Nalinga mpa naza boye. Yo sikoyo ozalaka mobali na nga. Yo. Nga na boye, tala, nga alingaka boye, nasibi mpe na se. Nga sikoyo nasali neti boye, sikoyo nasali neti naosa systématique, nde naomata mokongo voiture wana. Poso na liboso ezala be na totelema na tosola bien. Poso na liboso yango wana. Na porno. Poso naza wana porno. Nazwango na porno, nasepelaka nango. Deuxième position na nga nalingaka leka boye. Te, yo ozolekisa boye ndeni nango loka Sokoko Abdul Mvondo nde natelemi neti boye. Mobali sikoyo alali, nga na mati. Donc tosa neti boye. Kidi kidi, nga nalingaka bongo. Ebandela wana nde nini? Cheval kidi. Nde na touche neti nga kuna mpe nasa neti baboye. Donc nayokolongo bamama na porno bapesaka biso baprise, bapesaka biso. Prise nazongo na porno. Nazwango na porno. Nga nayebi nanga mama wana ezala kaka mama alali. Bokata ngo, bokata. Nzoto malili makasi. Bokata. Te, bon, tosola nani kaka namoka mwa gu moko boye na nzoto. Tokata. Totikala biso. Zela, oza tosola nanu. Tokata biso. Bachrétien mpe, biso bachrétien kaka. Papa caméra. Te, tosola nanu, nawaki mwa gu moko boye, mwa sensation. Eza baprise nazwa na porno, mpo bamama nani surtout so basaka mabe nde yako toyekola bolingo te. Basi wana bafingisa mpe mokili te, ezalaka balakisa so na mokili kosala muru alaka bongo. Surtout nga nalingaka papa alali, nga na mati. Nde osalaki wana? Nakoki kokufa. Papa la oyo Kofi alobaka, papa lala nonga moko nasala tu nalela prise wana eso nazwango na porno moko. Nazwango na porno moko, yango nzembe ekotanga ti nazwango na porno moko na nasi wana ti. Ya net nde nalalaki boye, yo mateli ngai. Mati. Ya la goût, hein. Yaka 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 kokima yaka. Laurent Sokoko, Abdul Mvondo, Laurent Sokoko, ça va à pétrole. Abdul Mvondo Lalonda, merci président des Ika Bushkop. Merci à toi Ange Noir, mon ami personnel. Merci également à toi Blaise Zibo, ma seigneur des hommes. Totika Wata pema, totika Wata avanda. Mi ange mi démon eza ezali. Nayebisaki bato tu na batelefone na bango, mosantu aza te. Soki omoni ke yo oza, yo oza moto ofilme motakala, eza pano te na telefone na yo. Pesa mobali no code, utika te. Otonda na Kisasa aéroport, otonda, mabala ekufa. Mabala ekufa, ozo comprendre? Mabala ekufa. Biso nyonso tu, moto aza parfait aza te. Soteli bamusicien nyonso ya Congo, nayebi nyonso, bamusicien nyonso, même bamabela basi, basexe ya basi eza na batelefone na bango na bato tu. Est ce que na filo mujaji na Lwanda mpe ezali? Batika, baza nango. En tout cas, maître Shusha Mabele, mikiliste Schengen, papa na presse. Maître nani? Shusha Mabele, mikiliste. Ntango ozobwaka maître, tia champion Adol na maître novice Biongo. Champion Adol nde makambo wana, lipasa na nga. Mais sikoyo nabi masa na nga nde aa na Istanbul. Maître Shusha Mabele, mikiliste, mikiliste Schengen, aza mystique, aza mystique. Napesi kaka na Istanbul wana, azotala Edi Panju Diogo na lela fort. Naotala Armando Rodrigue, papa na Shukrani na Istanbul. Naotala Manix Bwana, naotala équipe nationale, Bestino Bilele, joyeux anniversaire. Istanbul. Aza na Istanbul. Ya songa bilamba Lwanda, Kinshasa, yakenda kofanda te. Te, Bestino akweyaka te. Pa Fere abengana ye, Fere petit na nga. Petit na yo. Petit, petit abengana Bestino, ya kobengana Bestino. Bestino patron, Bestino ya nokesa Fere patron. Afutaka batikeni, bavoyageaka, asaka. Ye tanda soutenir mouvement. Asoutenir mouvement. Solo mpe Claire Bobula abetelanga ya. Aya na bamusicien mpe ebele, atia poids. Oh! Ye Ferre alo apesa mbongo te. Basili na bango. Ferre alo ofuta ye te. Ye moto alo oya na mouvement, azotia poids, masa na ye atia ye poids. Bongo Ferre, mbongo nini aza nango akofuta Bestino Bilele? Oh! So babi afuta Bestino Bilele, ye akofuta ye 20 000 euros par mois, akoka te. Ya niveau Lelo moto 150 $, fala koka te. Ah, Okima. Tika makambo wana nano. Exemple. En tout cas, napesi Tosola. mbote na ye ale moke mokolo toloma en cravate, ye akobi vo emande display en couleur, maître Blaise Beko, 5e del, coach olympique, bala mbongo, bana Londres tout oye, nalingaka bino makasi. Bana Londres oye. Oye. Bamama Château Rouge oye. Bama Château Rouge oye. Nyonso te. Nyonso mpe te. Oyo kaka bafinga ye wata te, oye. Oyo bafinga ye wata, nalingaka su bino te. Nga sikoyo nazo éviter mpo soki poto vie bakobeta yo. Karine Mokonzi babeti ye. Bato poto bakosaka monoko pamba. Ah, Ah, intimidation. Intimidation na mosika. Oyebi ke otuna nini? Eh. Champion Adolna, Claire Bula, Baby Face, les pubs de Paris, babi Prince Bakale ezala lokuta. Lokuta, bakobeta mutu te, bakosaka. Nga babetanga na Château Rouge. Eh, ebandeli mpo na mona mpe na lokuta, babeta Karine te. Oyo tokobeta Karine, afinga Fally, afinga mutu boye, asala mapata boye, tokobeta ye Karine pepe. Atambolaka mpa eparda koti studio na Kofi, atambola mpe abimi, akei ndako nde mpe bayebi. Oh! Bango bata Bayaki makasi. na palais na ye? Na Belgique, aza na Belgique, na Bruxelles. Baki kobeta mpo tondima bango te. Azwi mpe da palais. Nayoka aza na mokanda te, bazwela ye, nayoka bazwela ye. Bazwela ye, aza na mokanda te. Ah, azwi na mokanda te, bazwela ye pala. Wana yebisaka bongo petit no leke tu. Ah, moto yebisenga nani? Janvier. Oh, Janvier. Janvier. Ih. Janvier Wata. Ah. Oyo na Jazz bosola suite. Nani? Jazz. Jazz Kavul, tosola mikolo nyonso. Ah. Tosola mikolo amasala. Wana pe mutu akari. Tulani. Nini wana? Abe otindaka 50 $ na bonane. Jazz atina 50 te, Jazz akabaka. Akabaka. Eh, wana- Akabaka, Jazz akabaka. Mutu na nga. Abi na otinda 50 $ na bonane po bato baza ebele. Mama na likambo, bato baza ebele. Eh, abi otinda ata ba 1000. Oh. Okabola, azwi ye kutu akozwa mokanda kala mingi te. Jazz. Nga mpe soki mpo te nakozwa mokanda. Ndeni. E babi e so bwaki pédé lesbienne, ozwi mokanda, tikala azala nanga lesbienne ya. Se nga mpe nakokoma na pe lesbienne, nakomi na Ah, bosi okanganga. Se nakomi pédé, na mokanda sokomi facilement. ka pédé lelo, ozwi mokanda na Belgique. Ndeni neti yo soki poto otamba ndeni. Azoki poto vraiment. Mundele vraiment. Otamba ndeni. Otaka mundele boye vraiment. Wana otala na esprit kanda. Esprit kanda vraiment. Ezobangisa mabe. Munde toza boye vraiment, na Congo balingaka biso te, bele baboma biso. De la nation, Tonton Banda. Titu Banga, Boss Lady, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité, mille informations ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Merci à toi, Claire Bobou, la Ah, ça Baby va. Fest, les plus beaux de Paris. Et puis, champion à Don la à La Rochelle. Et merci infiniment à toi, Joe Lily Atala en chair et annonce Made in London. Joe Lily Atala en chair et annonce Made in London. Blaise Zibo, ma seigneur des hommes, merci à toi. Fabrice Kindombe, Fabrice Kindombe, boxeur professionnel. La fierté, il y a boxe internationale, Fabrice Kindombe. Je suis bel et bien avec Kissinger, leader américain, pour le plaisir de Kenny Mbumba, arme lourd. Et vient à Tomo Chitena, parce que la télé, c'est l'État. Herman Amporio, garçon, Ouais, Slimao, merci beaucoup, Sinalengaï. merci beaucoup. Pichu Manga, boss lady aussi également. Ils ont eu plaisir à trop ya yo. Oh, mission na yo. Te, o petit frère nanga, cousin nanga, mwa mare aleki. Oyebi que tembolaka na maboka. Eh, nabengaki totambola, Gloire Ramos, nabengaki totambola ne lelo. Oh! Lelo bamusicien atambola bango, lelo bayete mbula ebeti makasi, mbula ebandi butu ti 12 heures. Donc naza na ye, naza na Sheta, awa na Sheta Hotel. Donc Mikolo lala. Mikolo naolala ah, Na ça fait- Jona uta mikili. Te, naolanga moko, ça fait une semaine na na hotel, suka na hotel Sheta, asala bata poto. Poto lala na hotel yo moko jibon bala yo. Tola po ma courant. Lelo to fasi no oh. Yo mpe olala nanga bo yo kolonga na kaleso oyo bakali osaka na nanga mo mpo tosaka baventure natuni yo mpona, natuni yo mpona kolonga na kaleso vraiment, na otuna vraiment, talanga, talanga na misu te, okotalanga te, nayebi, tala ngai ti nayebi bakali, talanga vraiment. Yo ba domination no so batali yo. Natuni yo, so tolai na yo, yo kolonga na kaleso? So olali peut-être. So Ah. kangi miso. Ah, oloba nini? Te, nabai peut-être. Sina ordinaire. Oloba nini? Déjà tosola bien oyo, tika ye bakobeta boye, tosola nanu bien, tika nanu tosola bien, tosola bien, nakobake non peut-être. Ah, tosola kaka bien. Bon, tokomi pratiquement sur entretien na biso. Ah, te, tosola bien, nabanga badomination na yo. Ah, yo oyebi kaka ange noir. Ah, bafilo mujaji na ndenge alwanda wana te. Oh, tika tika boye, filo mujaji, ange noir, vie na nga Gauthier, merci pour la présence. En tout cas, viens Njora, tomi pratiquement, nga mpe badomination nango ekoti na yo, simba yo mbala moko, tokoclôturer émission na eligala mpe pepele mama na momi ya gu, toclôturer émission. Nga mwasi pete. Mwasi sika. Mwasi sika. Mwasi sika. Mwasi alala mobali moko. Ah, yaya. Ah. E baza ebele te. Eh. Ba déversion pe na 17 ans. Na 17 ans. Sec. Sec nini? Naza sec, nakangama mokie. Ah. Eh, na mokie. Est-ce que nga comprendre yango? Nakangama pa na sika. Nga namoni te na oyeba nde. Nga pa naza mokie. Ah. Eh, nga ba De goût. Nga basala sala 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 ngai te. Nde basala bango. Ah, on se protège bien. Na se protéger bien, nde naza boye. Emone nafandi mpe boye silipi na ngai nati ya propre. Ya propre pembe. Ya Jeanne Kita alakisanga fo ba Ba nini wana? Mo ba lingette ya bien, ba ba Ya miki, protège eh? slip. Jeanne Kita atikelanga ya Jeanne. Ya Jeanne alakisanga, Jeanne Kita alakisanga. Elo su na kanga na 2000 ans na bosana te. Ya Jeanne alakisanga avant kolala fo ko brosser. Mama na makambo. Eh, obligé. Nasalaka yango. Eh, ah, Tika. nga moto alakisa yango Jeanne Kita Love. Oh. Ya Jeanne na bandal kaka na 2000 ans na bosana te. Na Alakisanga yango Jolili Atala na Blaise Ziboma Seigneur des hommes. Tera ya mwana Suisse akala. Ayebisanga leki na Chrissy. Ah mwana Suisse eh? Ya Jeanne azala Mwana mwana Blaise Ziboma. Eh, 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 ya Jeanne azala mwana Suisse. Ayebisanga leki nanga avant kolala fo brosser etikalanga ti lelo. Eza kwa biso biso bana catholique etikala biso na catholique soko ti toilette fo soka maboko. Bana ba bana ya ABIG. Ndongisila. Ndombele. En tout cas merci na bato tu bo soutenir Venjora Venjora za très bien. Na salle émission oyo pour na sabino que tozali très bien. Wata pe c'est bon, répétition les cas qui jeudi passé scandale. Donc aux États-Unis, maman événement na okai Fabrice Kindombe boxeur Wata. professionnel ok na yo. Wata mais on États-Unis te pardon. Oh, États-Unis. Oyo kima pamba. États-Unis te États-Unis Oyo sikoyo kima te. tika. Te États-Unis sikoyo te. Oyo kima Eh, tika tuna kaka. ngani? Nini wana? Te na banana na France, Europe. Le 21 aza wapi? Na Paris hein. Ya kende nanu nga alinga amema nga na France. Ba bien na showcase mo bo héritier Watanabe after Héritier Watanabe makambo. moi off na ye par rapport à activité musicale Makambo ok par rapport le 21 showcase. Succès wapi? Niveau ba mungu ba ole ba. Ba benga ye Michael Jackson ba mise tout ya Congo. Succès wapi? Répétition le concert. Obiki répétition na yebi te ezalaki scandale hein. Jour on a réglé akite. Osali nini? Ah? Ah, tika na bilo mususu. Nayaki répété na réglaki. Ti lelo réglaka. Bonga na na âge na na koksi 45 ans te na réglé te. Na réglaki. Soki oteli bakochangeaka babande balakisa biso na basere. Mwa kilo. Nayaka nakotaka toilette kuna bato ebele na okoka te. Nga premier jour ya règle ebima ebele. Oh! Nga premier jour ebima ebele. Yango wana Okota même cantine. te cantine wapi? Oyebi ke te question elingi ekima ngai mais vieux no Koffi amo décevoir otina ba niveau o vieux Njora namoni azokumisa Karine lokola akufa. Nasepeli na nga te. Oh! Osepe atende nini nango? Na Elo bona- vieux d'abord bongisi. Te nga vieux toya bien mais nasepeli te. Depuis ayekini bomonani. Namoni ye nomo te akokumisa Karine bongo te nasepeli. Mokokumisa Karine makasi Njora boye. eh makasi bongo mbala moko tozoba te eza nini? Tout bazokamwa. Eh, na ngai na bino koloba na ngai su te mais ngai mpe na ngai nasepeli na ngai te. Nalandi vieux na RTG ya ndenge akokumisela ye elekela nga. Eh! Mais toza kaka. Babi mama na featuring kala mingi te. Problème eza te basala na bango vieux na nga. Basala na bango toza kaka. Obeta na vieux na wata te comme ba opesa motema pasi beta be na wata. Na obeta na wata. Oh! Na obeta na wata. Obeti gazo obeta na wata. Na obeta na wata. Na beti. Na obeta featuring na wata. Alors, viens Njora ezali plaisir à oyamba tokomi pratiquement sur entretien na biso Herman Amporo garçon slim message ya suka na bato tout baotala yo parce que monde eza mobilisé baozela vieux Njora na Prince Bakali En tout cas, merci l'espoir beaucoup. de la En tout cas, presse. merci beaucoup bato tu botalaka biso. Merci beaucoup na ba bafana wata nde bolimbisi ye nde makambo elekaki eza makambo eyaka technicien moto asalaki biso bafere wana na banti bocomprendre na nde bakosaki wata makambo basala video moko mabe batia na ordinateur baloba nini eloko ya wata etengama bato nyonso bacomprendre ke eza montage eza eloko ya wata te ya ye te wana mpe ya Naomi te afimo ala na Belgique tana tana bayebisa ye nga tana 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 ye wana. tana na nde bato bakosaki ke oyo aza mwasi ya honorable boye na boye bato tu bacomprendre abala te bato tu bacomprendre ke mama lokuta Héritier Wata aza na ye très bien, Naomi mpe aza na ye très bien. En tout cas tomona mpe na Naomi wa petit na nga Naomi petit na nga et puis olobi eloko moko boye bato bakamwa obi libele wana fo mona libele Naomi citron orange ya moke sika Naomi mwasi sika mais c'est ma petite sœur. Ah mwasi sika lokola mame Miline Nsemba tous pepele ya mbetulu. Ah mwasi sika pa lokola Keta Love. Obosani mwana na yo MK Saint Alice Owanjiko imakoye. MK Saint Alice alinga bongo asilika. Oyo nayebi. Oyo tolobi nzela moko. Tolobi nzela moko. MK Saint Alice Owanjikoy Makoye Mama Sese Motema ya na Okoko. Sikoyo asepeli. Merci beaucoup na le styliste londonien Didi Ilunga, Didi Full Business. Vie na ngai na kati ya Londres wana. Didi full business ayoka na sute mikolo oyo. Azali ngai naza ayoka nazali. Ye moto alatisa ba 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 ministre na ba konzi ya Congo ti. Mais na Lille sikoyo oyebi ke Lulu Yola otambola lisuta akosaki bato mingi ke ye président dom na Lille nde leader. Président ya Lille ezalaka président d'homme. Président à vie. En tout cas, mais ça, merci na Guy Basket, merci na Célar Manjolo. Agence na ekufa déjà. Ezali. Merci na Célar Manjolo, merci na Gaëtan Maswa, merci na Maître Lourouetu, Cédric Mandembo, azwi mwasi ya sika tala. Oh. Baboyi na mwasi. Ba divorcer. Ba divorcer. Ba boye parce que indumeleki. Te ye kituba te. Nani wana? Ye kutu bien. Nde Dadi Mola boya mwasi na ye. Dadi Mola boya mwasi wa Londres. Wa balaka pesaka mbongo ebele a. Aboya ye. Mwasi babalani bake na poto na Londres mobali mosusu. Dadi Mola mbongo eke pamba. Nga nakela mariage ma mutuchi. Ba apesa biloko nyonso. Mais moi c'est félicité epesa nyonso. Dadi Mola abimisa mbongo ne na banque ata ba plus de 18 000 dollars. Dadi Mola abala mwana mwasi wana na Londres apesa mbongo tout. Oh. Mwasi na Londres mobali Kinshasa akebima na mobali ya Londres. Babe omosenga Dadi Mola ba pardon bazonga na Dadi Mola azwi décision asuka. Babi Dadi Mola boya ne bazonga. Nde na oyebi. Azwi mwasi na Dubai. Okosi. Eh, tika utai Dubai tika. Astor ayebi mambo na oloba. Dadi Mola azwi mwasi na Dubai. Ndele. Akutela mwasi bien. Ya bien ya la. Na la so mwana ya millionnaire moko. Dadi Mola pa zaka na mbongo. Ya kosakana te. Aka mayele. Mwa mutu kwa sombi. Babisinga. Tika ya cher. Wata abakisaki 15 000 dollars ye mpe abakisi. Ah. Asombi eloko ya 45 000 dollars. Wata asombelanga mpe na. Oh, osali jalousie tika bakokende poto. Ngai nazelaka poto mutuka te. Wata komemaka na poto te mutuka nano. Poto poto 2020 kuna. Michel Mbungu. Te PDG Michel Mbungu apesaka mutuka mais Wata pe apesaka kaka mutuka. Wata tulanga nini? Nini wana? Décembre vie nanga Wata natambolaka na car. Vie natambolaka na car pardon. Poto te pardon. Poto nanu te. Naza nanu na kina nasa nanu. Mutuka. Ah mutuka. Ah po Karina kota te Karina makambo ah te ya salongo ba monsieur te. Ya za ingrate. Wata mema na pota wangana. Na bene sote Bible soki 1 dollar ya Wata kota te. Oh. Ozo comprendre? Eh, ti lelo Bible eza te. Nabisaki sote Bible. Ti lelo Bible emonani te. Nabisaki sote Bible. Ah, po Bible asota yango papa mate okufa. Ah? Ah, kosote Bible papa mate pardon bayebisa ye ngai. Mama Emilie Nzema na maître novice Biongo na Claire Bobula Baby Fest na champion Adol na Vicky Mbelani na Londres na tonton Tchamu na Palace Elvino Wata wana masala nga Elvino Wata naka Elvino Wata Elvino Wata Elvino Wata yo ne makambo Onchora Wata ba président Desi Filo Mujaji Filo Mujaji ye wana président Filo Mujaji na Luanda en direct Elvino nini wana oyebi masala nga Dudu Mangungu na kati ya Afrique du Sud abi na nga mokili tour à tour. Mama na boss abimi mikolo oyo. Nani wana? Eh Dada Kanda. Ka électrical. Ana mbongo ebele. Aza na mbongo leka batu na Afrique du Sud. Eh te tika. Laura Sokoko azo contrôler kuna. Laura Sokoko aza na l'art te. Eh tika tika tika. Ko toucher te tika. Laura Sokoko na okende Luanda. OK okende Luanda. Asa no ato mona. To mata jipa boye. Eh kala te tika. Laurent Sokoko aza na eloko te. Aza patron te. Aza patron te. Oboka saka nayebi ye te, nayebi ye te. Yo lela na ye te. Ngai nde mbongo nete bana botama. Nalia te. Sokoko. Aza na oyo Luanda ana mbongo te na eloko te. Willy Musheni na Abdul Mvondo. Nalobi na yo aza na mbongo te Willy Musheni aleki na lar. Willy Musheni ba patron te. Kasi Willy Musheni nde moto ya mbongo na apesaka bato tu tomonaka ayelaka bato tu ti lelo na bandika mpe na betidia. Kokomparaka ba Laurent Sokoko wana mokolo moko te otia na niveau ba Willy. Mais ye moto asimbi pétrole Afrique. Lokuta. Atika ye. Vincent Gomez. Ah, ezala Vincent. Ah. Vincent Gomez patron. Oh. Patron lisusu moto oka tedi tendai maboko banki. Otala otala di niveau otonga. Otala lingola bandeke. Bandeke batala ka likolo. Batete ndai ya mama Rachel Futa yende patron. Bon mama Emily oyebi ete. Ba Laurent Sokoko ane lote. Devant kutala bana Laurent Sokoko yo kumsa devant Willy Musheni devant tel tendai maboko banki otelema te. Nalobaki. Tel tendai patron nga nazoyebisa yo. Nazoyebisa yo tel tendai patron. Bona oka Laurent Sokoko Willy Musheni abeti lisolo neke aza patron. Aza patron mais ba niveau te. Kasimi pétrole Afrique. Eza ba niveau lokola ba niveau ba tel tendai te. Oh. Mais nazo lisolo na ye ba président des ina Abdul Vono ba bien kasimi pétrole. Aleki. Ba niveau ba PD ba niveau ba PDG Aleki Ted. Aleka Ted. Musika. Ted tendai. Ah boni boye ko c'est quoi? Tika aleki. Ah ko c'est quoi? Aleki ye tika. Oh tika aleki ye tika yaka aleki. Yaka.